Zela ta mosusu kozwa ye. Voilà, zela, voilà. Ya Simon, bonsoir ya Simon. Bonsoir. Bonsoir. Bon, ya Simon. Bonsoir. Pesa biso nano information eyalaki ndenge nini? Mpona lelo. Kwa Defao eyaki ndenge nini? Eyaki ndenge nini? Information ya lelo, nayebi mikolo to nyonso tozalaka na biso bien. Lobi kaka na butu via lali akomi kolobaloba, ah, Bozi azotanga kaka komba Bozi, ah, Bozi atanga kaka komba Bozi. Nga na comprenaki na ngai po tobeti na abita na likambo ezele. Oh non, alali basi oyo esi alamuki. Lelo na ntongo nabimi mpo nasomba, nasala déjeuner na opesa ye, naye okuta porte eza ya kofungama, ye aza na kati te, aza mpe na toilette te. Nake na réception, natuni bafille yanga, mais grand na nga aleki awa to bamoni ye te. Okende, akendaki na couloir na suka te, afandi na ye ya kobombama. Nalanda kuna, azomona ye te. Mponi oyo kofanda boye, azo répondre nga maloba mosusu te. Faut nabenga renfort baya namemi na hôpital. Nabengi sikoyo bandeko sikoyo bato ya hotel, babengi la police, babengi producteur tipo abengisaki ye wana, tipo abengisaki ye. Si c'est comme ça, alors bomema ye na hôpital, akozwa charge. Naye kozwa ye wana na ndeko na nga mo tozalaka na ekomoni meda, tomemi ye na hôpital. Vieux azoloba su te, azoloba te. Okoma, tokomi na hôpital, babi faut batia ye oxygène. Batie oxygène, tosombi bakisi, babandi traitement, tosombi bakisi, deuxième traitement, tosombi bakisi, batie. Sikoyo bamoni kaka vieux te, bakotisi ye na salle ya réanimation. To bakoti na salle ya réanimation ba 20 heures nde sikoyo bamédecin babimi, bazoluka nga na traite nga, nazobima mpona keluka na charge telefone. Ntango nazongi, bayebisi, babenga na kati, bakomi expliquer nga, mais ezalaki ndenge na expliquer bango likambo au départ, ndenge ayaki awa, santé ndenge ezalaki bien te, tout ça, tout ça. Na expliquer, na expliquer, na expliquer, na expliquer. Après bakoyebisanga ke akufi, balakisi nga corps. Nga eza mokala Nzambe. Mbala moko mpe nabengi Anto Bajaki, nabengi Montana, nabengi plusieurs bato, babengi bengi benga, na expliquer bango. Bosco abelaki nini? Abelaki nini? Bon, ye jour ye ayaka mpenza na mboka oyo, à vrai dire, bakende koyambe na aéroport, nga nazalaka mpe te. De 4 heures bazwa ye na aéroport, baye na hotel, alala de 4 heures du matin ti 20 heures. La police moto aya kobuka porte. Ozo comprendre? Jour ya liboso ayaka, nga nakuta na ye te, alala de 4 heures ti 20 heures. Oyebi nini malesi nini ezwaki te na Abidjan mpa yauta kobeta baconcert, soki nini ezwaki te, yebi te. Ntango petit na nga moko tozalaki na awa, kombo na ye Emile, ake kotala ye. Emile akota boye, ntango bamoniki bapaniki wana, la police, tout ça, esalaki mwa kobanga: "O, vieux akufi na kati ya hotel, vieux akufi wana." Le premier jour ayaki ya bakomo banga. Ntango sikoyo la police aye, abuki porte, bake tala, azo respirer, balamusi ye mbala moko. Mpe Emile, petit na nga na Emile akoti abi: "Emile, yo oyo kosala nini awa na Kenya?" Ozomona befe wana eutaki deja na bavoyage. Ozoyoka nga te? Nazoka, nazoka. Allo? Nazoka. Ndenge osali na Kenya? Emile abi te, oyo eza Kenya te, oyo eza Douala. Après sikoyo Montana abengi nga na Abidjan, mais vieux aza kuna depuis, tozobenga numéro na ye ezoleka, tozobenga numéro leka te. Est ce que yo oza au courant? Nga naza au courant te, nayebi te soki ali awa. Maintenant nabengi Emile, Emile te, tozalaki na vieux, tala problème eleki boye, babuki kutu porte boye boye, toza place boye. Na 12 heures nake omona vieux. Ntango namoni ye, vieux areconnaître: "Ah, si moyo ozalaka na mboko." Ngabi naza na mboko abi, ça va. Nga nayeli makambo boye, expliquer nga production aye kosala na mboka oyo, fa bainvité na anniversaire ya mwa ya producteur na ye. Tosololi oyo nangi nalia, kosalela nga bouillon, nga naliaka mafuta te, naliaka mungwa mingi te. Na esengo bato nasaleli ye bouillon, aye ya mbisi, alie kaka moke, atiki o na olia te. Biloko ebele basuku balambeli, oleka moke boye, affaire nini? Après lobi na yango, bato mosusu baye kozwa ye, bachange ye hotel, ozala na ye wana. Sa bamemi na hotel wana, akomi na hotel, santé na ye bien te, santé na ye bien te. Ozo comprendre, santé na ye bien te. Voilà. C'est bon, merci beaucoup. Merci, beaucoup, papa Simon, merci papa Simon pour l'éclaircissement. Voilà, Allô? Oui, zoka yo, zoka. Babenga médecin traité, médecin aye apesi ye aperfuse bouteille moko, lobi nango so aye aperfuse bouteille moko, ifala apesi ba perfusion trois fois. Bon, mwasi yango troisième fois aye su te, toye kovoyage, toke na province esika oyo babe bainvitaki ye na producteur wana. Tokomi kuna, toke na hotel, tokomi na hotel na ba 20 heures, ba 0 heure ye moko producteur aye kozwa biso, toke na place fete ezalaki. Vieux amati na podium, ayembi kaka deux chansons mpe ayembi yango bien te. Naza kuna image yango, ayembi yango bien te. Otozo image yango ya Simon? Oui. Tinda biso image yango, tinda biso image yango. Aotinda, ayembi yango bien te, abi naza malade, naza bien te. Ah bah, si c'est comme ça, alors ayembi na bacontretemps, souffle eza te, as'excuse na public. En tout cas, vraiment, nayaki na ngai invitation ya producteur na ngai oyo. Bon, santé na ngai eza bien te, na force kaka naya mpona mona bino, mais santé eza bien te. Afandi kofanda, aye avandi na 4 heures, bazwi biso, bazongisi biso na Douala. Kozongisa biso na Douala, santé vieux ezosimba te. Nga bino ye moko sikoyo producteur aye azwi biso, ayi tokende na hôpital moko na mboko. Toke kuna, basali batest, bamoni na diabète, bamoni attention na oyo aza na Covid. Covid yango azwi yango wapi? Aza nini? Oyo aza na Covid. Covid, eh? Aza na corona, no coronavirus. Hôpital tokendaki kuna, bayebi kuna biso moye togarde mutu eza te, togardaka bato ya Covid te. Boluka centre mosusu bomema ye. Ngai bakomeme na centre nini? C'est mieux boluka infirmière ayaka kotraite kaka na ndako, na hotel. Infirmière mpe azoya na hotel kotraite, mais ye soki azobisaka ndongo simo fo passeport na nga na mbongo na nga, motu wana azolinga opesa nga te, oyebi te kopesa nga susu basusi ezotianga bamaladi. Passeport na nga, passeport ti sikoyo, passeport na ye mpe ndenge akufi amoni yango te, eza soki mpo aponi te. Dernier jour, avant-hier, moto aponi te yango aye mpe afacha mabe, abi yo koma motu na yo akanga passeport na nga, identité na nga. Vieux azoloba mpena normal, akanga passeport na nga, namona makambo boye te, fo azongiselanga biloko. Nazalaki très très énervé avant-hier. Lobi ale esali loko emati na motu bakanda wana. Bon, lelo na ntongo kaka nde nauti expliquer bino, alamukai bien te. C'est ça, yango esali ke akoma oloba makambo mosusu ezokana bien te, ezoyokana bien te. Ti yo omemi na hôpital, ndenge producteur to omemi na hôpital, akozwa charge. Bo sikoyo kuna nde boza kuna sikoyo, azaka bozaka bino mibale kaka? Na musicien nini aza kuna? No, tozala garçon moko ya mboka oyo komona ya Adamo Shopping. À part ye, ndeko na nga moko, camarade na nga moko tozalaka na ye ya Medar, ye azalaki na asisaki nga na moi na pokwa oyo. Ntango sango eyebani, bakongole baye ebele na hôpital, na hôpital mpena bakongole baye ebele. Totie na morgue, balobi ambassadeur akokoma lobi na ba 16 heures parce que auta Yaounde. Tofuti bafrais, bakoki batia ye ba formol, tout ça, tout ça, tofuti. Donc lobi tokozela ambassadeur auta Yaounde, akokomela biso peut-être ba 16 heures.